Vice-ministre ya budget Élisée Bokoumouana ye a sensibilisé population ya Mongala pona projet ya 145 territoires. Vice-ministre ya budget Excellence Élisée Bokoumouana Maposo bakisela ka charge ya union sacrée chouchou ya bana nyoso ya Mongala pe allié de taille ya yemoko mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bondi melangake akitaki awa na professeur ya Mongala ya koluka ko sensibiliser population nyoso surtout na likambo tali projet ya développement ya 145 territoire oyo mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo initiaki bondi melangake na kokitana ya awa chouchou ya bana ya Mongala e population yambaki ye lokola roi ya kolobate oyo la kisike démonstration de force pour Élisée Bokoumouana Zali sans conquérant à Wabon du Melanga, espace grand équateur. La paix de l'homme, il y a parti de temps. Donc, il y a une sensibilité, il y a une sensibilité, il y a une formation, il y a un projet à chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il y a 145 territoires. Président de la République, on soit pouvoir aller à Kamisi, à Lobi, développement et à Mboka. A kitaki awa na kati ya prison militaire ya Ngenga a remettre na ba prisonnier ba équipement sportif a kati si ba mayi ba difficulté nyoso pona koluka kaka développement ya bandeko na ye e bongo papa tangwa koma kina bumba e bondi melangai a remettre ba moto yo pona bandeko service de sécurité a bondi melangai permettre bango na misala a kitaki lisusu tina bonganda ngae place population yambaki na esengo nyoso tala moboku ya bato bozali komona ya kosamba te nde a profite ki na occasion wana mpona koinaugurer mobange na po oyo ezali na 200 mètres s'il vous plaît pe asukisaki na mbandaka place azwaki te ya kosolola na bakadre nyonso ya parti puma moto azali komaterialize vizio ya mokonzi ya mboka awa na province ya Mongala yeyo po bato azali kosala sur terrain ya kosamba te ezali ya komonana hike yo.